This is what we're going to discover. Face à maman. The face of the mother. Alléluia. Amen. Pour découvrir face qui toko ya maman. Discover the beautiful face. Eza maman na te wa na koka auto mboka te. Oyo That's not the atomba. one we can't build the country. Bien de tozo découvrir. She's the one we're going to Amen. today. Amen. Alléluia. Amen. Masakolo na biso alelo. Our preaching for this afternoon, Topesi ya motu. we give it the head, Mama ya makasi. a strong mom. Alléluia. Amen. Not strong ya musisa na nzoto. Not strong with strength in the body, Kasi strong ya molemo. but strong in spirit. Alléluia. Amen. Mama ya strong. A strong mother. Sans plus tarder, And tokolekisa ntango te. we're not going to waste time. Tofungoli buku na Nzambe. We open our Bibles. Alléluia. Amen. Tomipesaki elanga ete We said that motala lolenge mama we're going to see how the mother, oya makasi the strong mother, atonga ndako na ye. builds her home. Alléluia. Amen. J'aurais préféré, bon, ou bien, Alléluia. Amen. Soki tokozwa note te tokotala yango na bansiako na biso na nzela na YouTube. If we're not going to take notes, we're going to watch it at home on our YouTube channel. Totia matori na buku na Luc, Let's listen to the book of Luke. Luc 7, Luke 7, 7, 36 et 38. 26, Luc 7, 36, 38. Luc 7, 36, 38. Amen. Alléluia. Amen. Nani mokonzi. Who is the king? Jesus. Tokotana na kombo na Yesu. We're going to read Jesus' name. Soyons réveillés, tolala te. Amen. Please, let's not fall asleep. Let's pay attention. Tozala distrait. Let's not be distracted. Tokotana na kombo na Yesu, bazwi batelemi. We stand to honor the name of Alléluia. the word of God. Un pharisien pria Jésus de manger avec lui. Jésus entra dans la maison du pharisien et se mit à table. Et voici une femme pécheresse qui se trouvait dans la ville. Ayant su qu'il était à table dans la maison du pharisien, apporta un vase d'albâtre plein de parfums et se tint derrière aux pieds de Jésus. Elle pleurait et bientôt elle lui mouilla le pied de ses larmes. Puis les essuya avec ses cheveux, les embrassa et les joignit du parfum. Amen. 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 Tovandi na kombo na Yesu. Sit down in Jesus' name. Maintenant, kolinga, poto de mare, please. Yaka kotangi la biso version oyo na English. C'est très important. Amen. Alléluia. Amen. Toyoka penza malamu. Oyebi nini ozotanga? Non, please. Tika tanga tokolanda kuno. Tombelema koyoka. Tolobaki kutazala distraite. Amen. Amen. You said no one to Soyons attentifs. Dadi azali présent, aza absenté. Amen. He's present with us now. Manso tozala elongo. Amen. Mayele na biso. Esprit na biso totia sur Our le place. spirit Amen. is placed together. Alléluia. Amen. Même mokonzi. Who's king? Luke Jesus. 7, Luke 7. 36, 38. Amen. Alléluia. Amen. Let's pay attention. Come on. I read in Jesus' name. Amen. A Pharisee invited Jesus to have dinner with him.
And Jesus went to his house and sat down to eat. In that town was a woman who lived a sinful life. She heard that Jesus was eating in the Pharisee's house, so she bought an alabaster jar full of perfume and stood behind Jesus by his feet, crying and wetting his feet with her tears. Then she dried his feet with her hair, kissed them, and poured the perfume on them. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. And all the time, God is good. The Bible is telling us Yesu Masiya abeng samaki na ndaku ya Pharisien. Jesus Christ Babengi na ndaku ya Pharisien. was called to come to the house of the Ye Pharisien alobi na Yesu Masiya. and Pharisee told Jesus Christ, Mokonzi yaka kulia na ndaku na ngai. Master, come and eat at my home. Hallelujah. Amen. Na ndaku wana Pharisien azaki ye moko te. That house, Pharisee went by himself. Batu mosusu pe bazalaki na ye There was elongo. others there with him. Alors Yesu Masiya atei na ndaku ya Pharisien. Jesus Christ went to the Pharisee. Afandi na mesa pona kulia. He sat down to eat. Hallelujah. Na kati ya ndaku ya In Pharisien, the house of Pharisees, mwasi moko there was a woman. avanda kana ville wana. She lived in that village. Tozala vraiment explicite. Let's be very. Balobi mwasi wana azalaki mwasi ya misala mabe. We said the woman is a woman of witchcraft. She's in Witchcraft te azalaki mwasi na ndumba. Tozala Oh, cherche. sorry. She was a prostitute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mwasi oyo atukisamaki mikolo mingi. This woman was hit together a lot of times. Asufraki mingi. She suffered a lot, Moralement, physiquement mais moralement. but not physically. Spirituellement, Spiritually, mwasi asufraki mingi. she suffered a lot. Mais mukolo wana ayoki sango ete Yesu Masiya aliye na kati ya ville oyo avanda. But that day she heard that Jesus Christ came into her village where she lived. Eke babengi ye na ndaku ya Pharisien akende kolia. They called him to the Pharisee's house to eat. Mwasi oyo amonaki yango occasion malamu. This woman saw it as a good occasion. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ati lelo ngai pika na ndaku ya Pharisien pa Yesu Masiya te. Me as well, I'm going to the house where Jesus Christ Ngai pe is. fona kota kuna. I need to enter there too. Mais mwasi oyo azokende na ndaku ya But this Pharisien woman's going to the Pharisee's na house objectif. with her objective. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tolobaki mwasi mayele atoka God ndaku. said that a smart woman builds her home, Mwasi pe ya décision and a woman who takes decisions, ayebaka likambo akosala. she knows what she's doing. Hallelujah. Amen. Mwasi oyo This woman, na kotala malamu at looking at her, akende te na shop na même heure au même never jour went to a shop azobaka at a specific day or a specific time to buy perfume. to buy perfume. Elakisi ki asomba yango kala. Showing that she bought it a long time ago, Mais balobi ezali parfum ya grande valeur. but they said that the perfume is worth, it's a perfume of great value. Ezali talo mingi. It was very, very valuable. Ntango Yesu Masiya And when Jesus Christ koti na ndako ya Pharisien, entered the home of the Pharisees, mwasi oyo akoti. this woman also entered. Amoni Yesu Masiya na She mesa. saw Jesus Christ at the table. Biblia elobi na biso oyo The akei Bible na is saying nsima. that she went after. Hallelujah. Amen. Akei na nsima Yesu Masiya. She went after Jesus Christ, Na liboso te. not in front. Hallelujah. Amen. Nalingi tozala I want us to be very, very specific. Hallelujah. Amen. Toza nini mwasi oyo akei na liboso te me na nsima. Why did this woman go in front but not behind? Hallelujah. Amen. Les Écritures makomi na Biblia The scripture from the Bible, tolingaka totanga yango malembe we mpe like to tososola read it yango. nice and slowly so we can understand what it's saying to us. Hallelujah. Amen. Soki tozotanga maloba na Nzambe If we're reading the book if we're reading the Bible, the Word tokende of God, malembe mpenza tozala presse te. let's go slow. Let's not be in a rush. Totala ndenge bazodécrire action songoloba. Let's see the way they're explaining what's happening. Tokocomprendre mabomba mingi te. We will understand a lot of things there. Lokola awa balobi na biso mwasi oyo certain derrière Jésus. Like here, they're telling us this woman, Asukami na makolo na Yesu. she went down to Jesus' Abandi feet. kolela. She started to cry. Maya miso na ye etondeli na makolo na Yesu. Her tears was
her tears was all over Jesus' feet. And she's wiping the tears with her hair. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et ça signe mon aime. It's a big sign. Alléluia. Amen. Et ça fait message mon aime. It's also a big message. Message à l'émotion. The first message. Moi, je dois à se rendre coupable. This woman has Guilty. a guilty conscience. Alléluia. Amen. Moi, je dois aller battre le pasteur les arènes pour ça. This woman knew the pain what was troubling her, Mais à l'occasion, but she prepare. prepared herself. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dans ma langue. Let's follow carefully. Abondamment na parfum, She was full with perfume, parfum à chair. expensive perfume. Atterri na sema Yesu masi ya fuka mi abondamment. She went in front of Jesus Christ. She went down on her knees and she started crying. Sima akole la manu se tondi makolo na ya Yesu. After crying a lot, all the tears was on Jesus Christ's feet. Sima akopam sama kola Yesu na suki na ye. After wiping the tears with her hair, Na suka azui parfum ya albâtre. at the end she took an expensive perfume. Asopi na makolo na Yesu. She poured it on Jesus' feet. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mwasi oyo azoluka likambo songo baka. This woman is looking for something. Alléluia. Amen. Ye se sentir azali ya kokangama. Aza ya kokangama. Yes, she's closed. Spirituellement aza ya kokangama. Spiritually, she's closed. Ye asantaki ndenge wana. He sensed that. Mais ayebaki nzela nini ya kozwa libikisi. But she knew the path that she's going to get saved. Alléluia. Amen. Mobikisi ezali kaka moko. There's only one way of being saved. Alléluia. Amen. Ngai na yo toza na mobikisi kaka moko. Me and you only have one way of being saved. Kombo na ye Yesu Masiya. The name is Jesus Christ. Alléluia. Amen. Mwasi oyo mpe ayebaki likambo. This woman also knew this. Alobi lolenge nga nakei. And she said, the way I'm going Koluka libikisi na nga. to look for my way of getting saved. Na preaching ya liboso oyo euti oleka poso kuna tolobaki humbleness ezali fungola monene mpona biso bana na Nzambe. The preaching that we had a week ago, we said that humbleness is the key of We Christians. We Christians, we have a key. We call it humbleness. Amen. In order to obtain something from God, we have to be humble. Amen. Amen. Et Seigneur na biso komiki tisafro. We need to come down. Soki to yito ba yo ko songolo pa kala na nzela na If we want nzela. to get something from God, we Et moi so ya yeba ko soso na eloko wana. and this woman knew how to get that. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si ma ko verser parfait na makola Jésus Christ. After pouring the perfume on Jesus' feet, Ndako nyonso etonda ke so the whole house was full of a good smell. Alléluia. Amen. Pharisien amonaki motema mabe. The Pharisee had a bad heart, felt bad. Alléluia. Amen. Jalousie esali. Jealousy entered him. Jalousie mibale. Two types of jealousy. Ya liboso amonaki mwaso akobikisa. The first, he saw that this woman was going to be saved. Ya mibale a regretté parfum o bapelisi mpona makolo na Yesu. And secondly, he regretted that they wasted perfume on Jesus' feet. Motema na ye tondisamaki na makambo mabe. His heart was full of bad things. Yoka maloba abimisi. Hear the words he brought out. He spoke. Soki ayebaki ke mwaso azali moto ya misala mabe. Alingaki ayeba. If he knew that this woman was a woman of prostitution, he would have knew. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Biblia akuti elobi na biso. The Bible is also telling us, Soki moto ayebaki ke mwaso azali moto ya mosala mabe. Ya alingaki akatisa ki prophète na ye. Ayeba ke mwaso ako osimba ye makolo. if he knew that this woman is a woman of prostitution, he would have knew not to even allow the woman to pour the perfume on his feet. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yesu Masiya, Jesus Christ, l'incomparable. We cannot compare him we to can't somebody. Amen. Atangi na makanisi na ye alobi Simon na ye bi mwaso. He went to his force and he said, Simon, I know this woman.
Mais si mon ami ça il m'a l'obéi, les hommes m'ont quatre monter marié. But Simon didn't say these words out of his mouth, but it was coming from his heart. Mais Yesu m'a dit à terme ma canisse na ye a bémi c'est un mot sur ton visage. Jesus Christ read his mind and said it in front of everybody. Abila ye bien Simon. He said, I know him, Simon. Otungi samate. Don't be disturbed. Alléluia. Amen. Quand il y a la ndaku na yo, I've come to your home. otile na mai tena sukula mama. You didn't give me water to wash my feet. Alléluia. Amen. Mais ye moi solo, But this woman, aza pour ça un geste oyo ezola ki sa cœur. she's doing a gest that was showing me Azali solo humble. she's truly humble. Azu sukula makolo na ngai. She's washing my feet Na mai ya miso na ye. with her tears. Et lisusu azwi parfum oyo ya très cher. And also she gets an expensive perfume. Asopi yango na makolo na ngai. She pours it on my feet. Azali koembrase makolo na ngai. She's embracing my feet. Alléluia. Amen. Toloba teke nayebi teke mosala nini ye asala. Don't say that I don't know what she does. Nayebi. I know her. Alléluia. Mais Amen. au moins à se rendre But because she surrendered herself, pour ngai nabikisa. so I can save her. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yango dada avant de malobaki. That's why Dad, before he left, he said, La femme sage bâtit sa maison. Amen. Alléluia. Amen. Lelo ezali Mother's Day. Today is Mother's Day. Tolingi vraiment tosolola à propos ya maman. We want to talk about the mothers. Alléluia. Amen. Mwasi A woman oyo ayebi nzambe. who knows God, Mwasi a woman oyo asalelaka nzambe. who worships God, Azali différent na basi mosusu. she is different from other women. Aza mwasi ya ordinaire. She's not the ordinary woman. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bible ezali koyebisa The biso Bible's telling us dans l'équipe de Jésus-Christ, na team ya Jésus-Christ, in Jesus Christ's team, atambolaka na mibali kaka te. he didn't just walk with men. Alléluia. Amen. Atambolaka mpe na basi ebele. He also walked with a lot of women. Alléluia. Amen. Baye tokoyoka bakombo na pokwa na We're lelo. going to hear their names this afternoon. Alléluia. Amen. Emisala nini basalaka kaka na team ya Jésus-Christ. And the work they did in Jesus Christ's team, Elles c'était des apôtres. Basi wana bazalaka baapôtre. them women was apostles. Alléluia. Amen. Mais tosakolaka yango mingi te. But we don't preach about it Et enough. c'est très important. But it's very important. Lelo Mother's Day. Today's Mother's Day Tolobela mabomba minini na Biblia. to talk about the word was in the Bible. Tolobela mosala nini bamama basalaka na ntango ya Jésus-Christ. Let's talk about what the mom's done in Jesus Christ. Alléluia. Amen. Une affaire de 17 femmes atambolaka na bango. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yango to progresser, We're going to progress. tokoyoka wana bakombo na We're bango. going to hear their name. Amen. Amen. Tobandi la Vierge Marie, We start off with the Virgin Mary, la mère de Jésus. Jesus Alléluia. Christ's mother, Tomoni Analia de Jérusalem. Analia from Jerusalem. Alléluia. Amen. Parmi Analia, azali première vierge consacrée. She said Na that kati na groupe na Yesu they Masihi. said that Analia was the first virgin in the group of Jesus Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Consacrée. Anointed. Anointed. Alléluia. Amen. Tomoni ya misato Anastika. The thirdly is Anastika. Alléluia. Amen. Kombo na ye mosusu Rose de Jéricho. Another name for her is Rose from Jericho. Alléluia. Amen. Tala ndenge bazokumbisa ye. Hear the way. Hallelujah. Amen. Alléluia. Amen. Femme répudiée par son mari. Alléluia. Amen. Rose de Jéricho, Rose of Jericho, ntango azali kolanda Yesu, when she was following Jesus, mobali na ye akokaki makambo wana te. her husband Hallelujah. think that. Amen. Alongoli mwasi na libala. He divorced her. Amen. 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 Tomoni Élise de Betsor, And amie d'enfance et compagne ya Vierge Marie au temple. Alléluia. Élise de Betsor, Elizabeth Bexer, azalaka moninga ya Yesu Masihi. he was Jesus Christ's sister. Non, disciple.
disciple. Alléluia. Amen. Alors, tant que nous avons moninga, ça dit, nous avons composé équipe, j'ai ça au temps pour la nabaron, c'est l'amour. Amen. Here when we're saying disciples, all of them was with Jesus. Alléluia. Amen. Parobi, hier, They said Élise her, de Betson, Elise de Azalaka, Betson, she was, compagne, moninga makasi, ya Marie, Catherine. she was Mary's good friend. Yes. Alléluia. Amen. Tomoni Jeanne, We see Jane. femme ya Yakuza. Alléluia. Amen. Yakuza azalaki intendant ya Hérode. Wa asambisaka Yesu Masihi. Mais moi si na ye azalaka na kati ya groupe ya Jésus Christ. Bazalaki kotambola elongo. The Hallelujah. Amen. Comment? The judge who judged Jesus, his wife was also in the group of Mary and the others. We say Jane was a spouse of Herod. Amen. Hallelujah. Amen. Herod will talk to Jesus Christ as we know the story. Yeah? Yeah. But his wife was in the group of between the people that accompanied Jesus Christ everywhere. Hallelujah. Amen. Gombona Azaraki Jean. Her name was Jane. Jean Azaraki. Jane was, Nabande le Susu. I'll start again. Jean Azaraki. Jane was Camarade. a friend Na groupe ya Jesus Christ. of the group of Et bien, Jesus. hier Jean Azaraki, moi c'est ya intendant ya Hérode. Alléluia. Jane was the Intendant ezali soldat makasi kwa azalaki kobattre na Hérode. Okay? and thunder means it's the first soldier who protects the Hérode. Herod. Alléluia. Amen. Mais toyebi Hérode yenga asambisaka Yesu Masihi. But we know Herod's the one who judged Jesus Christ. Alléluia. Amen. Mais ye Hérode mutu azalaki kokengela ye kombo na ye Kuza. But Herod, the person who was looking after him, the name was Cuza. Alors siko mwasi ya ye Kuza kombo na ye Jean. And Cuza's wife's name was Jane. Alléluia. Amen. Voyez comme marrant mengi. Et ye Jean azalaki na parmi les apôtres de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Tomoni We see Lydia, Lydia, la romaine, sympathisante puis disciple tardive. Lydia azalaki kotambola na kati ya groupe wana, Lydia was also walking in that group, mais azwaki but she likabo ya kokoma disciple te directement. Awumelaki mpo ya kokoma disciple. took her time before she became a disciple. Alléluia. Yango babengaki ye disciple tardive. This is why they called her a part-time disciple. Tardive elakisi akomi en retard na mosala ya kokoma disciple. Awumelaki mpo ya kokoma disciple. She took her time to become a disciple. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous allons continuer parmi les femmes au baptême na Yesu Masihi en tant que disciples. Tomoni Marcel, who walked with la Jesus. servante de Marthe. Alléluia. Amen. Marcel, Marcel, azalaki mpe na groupe wana. she was also in that group. Et ye azalaki servante ya Marthe. And she was Martha's servant. Alléluia. Amen. Toyebi Marthe azalaki leki ya mwasi ya oyo basekwisaki na Yesu Masihi akombo na ye Lazare. Alléluia. Amen. Marthe c'était la sœur de Lazare. Et sikoyo servante ya ye Marthe ye balobi kombo awa Marcel. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bakombo tozotanga These names that we are reading ezali juste po toloba is to say la femme n'est pas seulement la femme ordinaire. Mwasi azali kaka te mwasi oya abukaka ndako na ye. a woman Ezali is not mwasi a woman oyo who na ndako. makes her home, it's a woman who builds her home. Alléluia. Amen. Donc tozoloba kotonga ndako elakisi ke koprotege foyer kosala makoki oyo mobali lelo mosusu mpe akoki te me mwasi azosala yango. Amen. When we say to build a home, is to do the things that a man can't do at the time and Ewasi kantu. a wife can do. Alléluia. Amen. Ntango mosusu mobali kati na ndako Sometimes the man in the home, likambo songolo pakala kote yango te. something he can't do, E mwasi oyo azali
remplie de Saint-Esprit, but the woman who has the Spirit in her, akosala likambo wana. she will do that thing. Amen. Amen. Soki ayebi ndenge basalaka yango te azozwa orientation epa mobali na ye awa sala bozongisa bosala She doesn't know mwasi akosala yango. instructions from Amen. her husband to do it. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tozo continue bakombo. We'll continue with their names. Marie d'Alphée, mère de Jacques et de Jules, des apôtres et cousin de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mosusu kombo na ezalaki Marie d'Alphée. Another is called Mary Delvin. Alphée. Alpha. Alléluia. Amen. Marie ya Alphée oyo azalaki mama ya Jacques et Jules. This Maria was Jack's mom. Alléluia. Amen. Tomoni que parmi les apôtres de Jésus-Christ, Jacques na Jules moko azalaki mama na bango azalaki na kati ya groupe oyo bazotambola na Yesu elongo. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tokokende na mosika te tozonga ke ces femmes étaient fortunées. Amen. Alléluia. Amen. Parmi basi oyo nyonso batambolaka na Yesu elongo bazalaki na bozwi makasi. Walked with Jesus. Bazalaki na bozwi tanga. They had a lot of money. Yes. Oyo bakisaka mbongo. It shows money. Alléluia. Amen. Basi wana bazalaki na bozwi. These women had a lot of money. La Bible nous dit que ces femmes étaient fortunées. Bazalaki na mbongo. They had a lot of money. Alléluia. Amen. Bango bazalaki pour servir Jésus-Christ na makambo nyonso oyo aza kozala na yango besoin ya kosala. They was in Jesus' everything he needed to do. They was helping him with everything he needed to do. Alléluia. Amen. Toko sauter na no po baza ebele baza 17 mais toye na We're numéro gonna 11. jump because there's loads of them. We're gonna go to number 11. 11. Alléluia. Amen. Susu kombo na ye Nike Véronique. Another we named Hallelujah. Amen. Eza Nike oyo tolataka te. It's not the night. Alléluia. Amen. Mais ezali kombo. But it's a name. Nike Nike, lokola Véronique. like the zero. La disciple dédiée aux œuvres de charité. Alléluia. Amen. Nike, Véronique, azalaki disciple de Jésus-Christ, She was a disciple of Jesus Christ. mais azalaki mwasi. She was a woman. Et malobi azalaki dédié na œuvre ya charité. Alléluia. Amen. Makambo ya charity ye mutu azalaki kotala. All the things of the charity, she was taking care of it. Amen. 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 Yango na Yesu ezalaki mpe lokola balobi na biso na Biblia, apporter du trésor dans la maison de l'Éternel, afin qu'il n'y ait pas à manquer de quoi vivre. Alléluia. Biblia elobi bomema manso bozwi na bino na ndako na nkolo mpo tozangela eloko te. Alléluia. Eza makambo ya lelo te. So we could not have nothing. So we could never go without. Eza makambo ya lelo te. It's not the things that. It's not something what happened today. Eza ya kala. It's something what happened. Alléluia. Amen. Dans la maison de l'Éternel, il faut manso et eau. Alléluia. Amen. Dès qu'on voit dans la toyaka tant mosusu mwa biscuit eza kuna mama ya kumela That's how we kuna. see we bring biscuits and then Alléluia. Mwa lipa eza kuna. there's a bread there. Alléluia. Dans la maison de l'Éternel, ezali sika ya mawa te. Ezalaki sika ya eseni. Ezalaki sika ya It's joy. somewhere of joy. Alléluia. Amen. Dans la maison de l'Éternel, ezalaki sika ata oyaki na mawa tango kote ta porte, il faut joy kote wana motema. Amen. Amen. Ezalaki sika te susi na yo utaki nango na ndako oyo ofandi nango obimi nango lisusu boye liloba na Nzambe ekozwa esika te. Amen. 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 Biblia elobi na biso préoccupation na oyaka kotikela ngai na The Bible says, come and bring all your problems. yaka kotia yango na se ya ekoloso ya Yesu. Come, bring it to the cross Epai solution euta. where the solution will come from. Amen. Amen. Balinga mina nkolo. Brethren, Nzambe ayebi makoki ekoya, God knows what's coming. possibilité ekoya, Possibility will come. kozala na groupe instrumental, We're going to be in a group. potango yo oluki ndako boye, So when you come from ifo home, yoka nzenze ebeti, you have mpona to hear kolongola yo chagrin, mpona kolongola yo pongi oyo when likola, you're sleeping.
po epai na nzambe ezali esika ya esengo kosote kobina koyemba. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ntango wana mwasi oyo azalaka kosokipe na makambo wana. This time this woman was loba kombo na ye Nike. Nike was Hallelujah. Nike ou bien Véronique. Nike or Veronique. Ye azalaki chargé na œuvre ya charité. She was in charge of all the charities. Alléluia. Alléluia. Peut-être mon numéro 12, Sarah de Bethanie. Sarah de Bethanie ezali mwasi o ba Jésus alongolaki cet esprit. Sarah was the woman who Jesus Christ saved him from the evil spirits. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Balinga mina kolo. Reverend, Tolingaki toloba tout simplement. we wanted to talk about Et Mother's Day. Mother's Day Bona biso. for us. Et pesa biso occasion. It gave us the Il y a pour occasion ça la différence entre les bamada au bagana les bandes en zela qui sont gros patala. to make a difference from the mothers who are Na bamada au bagana qui zela ensemble. and the mothers who are following God's path. C'est ça la différence. There's two differences. Alléluia. Bamada au ya biso ezali bamada au batonga na ndako. Our mothers are the ones who build the home. Alléluia. Mais bamada au ya libanda au bazo parangana partout. But the mothers who are outside, Bangonde bamada ya kubuka ndako. they're the ones who are breaking the home. Alléluia. Alléluia. Na likolo na yango, And on top of that, lelo Mother's Day, today, Mother's Day, ezali po biso toyeba nani mama. is for us to know who is the mother. Alléluia. Alléluia. Mada o atonga. The mother who builds, Mada o abokola. the mother who takes care, Mada o azali kotala ndako na ye. the mother who's watching the home, Mada o sa kote na ndako na ye atambusi miso kwenyonso ya ndako. the mother who, when she enters her home, Atali eloko elongo banite na esika wana alongoli atie esika she alongo. sees where something is missing and she fixes it. Alléluia. Amen. Mada o toye kolobela lelo. This is the mother we are talking Yango about. tolobaki mama ya makasi. This is why we say the strong mother. Alléluia. Amen. Ezali makasi ya misisa nzoto te mpona It's not the misisa. strongness, Mais makasi spirituel. but it's a strength, a spiritual strength. Alléluia. Eza mada oyo ntango makambo eyeli elingi esilisa ye mayele It's a mother when something comes to her, tries to azongaka she goes back, amitie na kwe asengi epa na nzambe apesa she ekipe. bows down and she asks God to. Alléluia. Amen. Alléluia. Balinga mina nkolo Reverence. eza na ntango mosusu toute personne humaine There's a time of moto nyonso oyo asalami na nzambe everyone who's created by God. eza na moment oyo ya tourment, There's a moment where tourmentation, tormentation, trouble. troubled. Alléluia. Amen. Ntango eyelaka biso When it comes to us, tokozala na mawa te, we're not going to be sad. tosengaka epai na nkolo We ask from God ayebisa biso to tell us qu'est-ce qui ne va pas, eloko nini ezokende malamu te, what is not going right. nyonso na nzela ya losambo. And all through prayer. Alléluia. Amen. Alléluia. Mada oyo soki atungisami, This mother, if she's disturbed, mada oyo soki eloko moko ezoya epesa yo injete, a mother, if something's coming to destroy you, eloko moko ezoya kopesa yo makanisi mabe, something was coming to give you bad thoughts, ezoya kopesa yo bolembo, it's coming to make you tired, ezoya elingi epekisa yo nzela na nzambe, it wants to stop you from walking down God's path. abendanaka na molili, She's molili ya butu te, not please, the dark. tozala clair awa. Abendanaka na esika afunguli porte akote akangi, She takes herself somewhere where she can lock the door and she sits down. abwaki mabolongo na se, She bows her knees azali kotuna epai na nkolo. and she's asking from God. Nkolo tala natungisa, God, look up this way. molimo na ngai ekoti na trouble, My spirit is troubled. nazoyeba eloko akosala te, I don't know what to do. mawa moko kaka ezoyela ngai ezolandalanda ngai. I'm always sad and it's funny. Nkolo nasengi yo opesa ngai esengo na God, motema. I pray for you to give me joy in my heart. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tokosalaka yango na nzela na We losambo, will do it through prayer. tokosalaka yango na nzela ya koyembela nkolo. We will do it through singing. Haleluya. Amen. Bikimia na ye ekoya kolibere biso. Through her
joy will come, Ali tokomi na esengo, and then we become happy, topebi muke, and then we take oye break. likambo tulinga osala tosala musiko na fekti What kuwa. we're going to do, we do it with more courage. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ezali mbeba monene na mama po na yo papa. It's a big thing from the mother. Tango lingo sana likambo. When you want to do something, Esprit moko ezoya kodekuraje yo. when the spirit was making you Elembisa yo, tired, ke kosala te. don't do it. Hallelujah. Amen. Wani zaka satanique. That is satanic. Hallelujah. Il faut kupamela ona kombo na Yesu. You need to cast it out in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Tango mususu tozaka na prière d'autorité. Let's have a prayer of authority. Hallelujah. Omoni kati na ndako anxiété moko ezoyela You yo. see at your house something Eloko moko ezoya kokomplike yo ba onde mabe ezoyela yo kaka. complicate you and it keeps coming to Il you. faut kotelema kozwa autorité na yo. You need to stand and take authority. Kokasi yango na kombo na Yesu. Cast it out in Jesus' Bengela yango musika au nom de Jésus. Il faut kobrisa esprit oyo eyelaka yo Cast out that ya spirit komisala that mabe. comes to Hallelujah. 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 Toyebi bato ebele na mokili. We know many people in this world, Bakisala mabe they do bad parce things que because akomprenaki te ke they didn't aza na understand autorité they have ya authority kochasse molimo mabe. of casting out the Mingi spirit. bayebaka yango te. Many didn't know this. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Biso bana nzambe toyebi As likambo wana. children of God, we know Toza na that autorité ya kotelemela esprit we mabe. have the authority to stand over Kwa neya te molimo mabe oyo ezoya kopesa mawa kanda. the evil spirit was coming to make you angry. Toza na autorité ya koanéantir yango. We have the authority to do that Par la prière d'autorité. through prayer Il y a autorité. with authority. Alléluia. Amen. Il y a prière, il y a méditation, il y a prière d'autorité. Prayer of meditation and of Dans la vie authority. d'un enfant de Dieu. Ça existe. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Mwana nzambe azali moto ya kopanda molimo mabe. A child of God Bima na kombo na Yesu. has the strength to Na pebisi anseto oyo ozoyela ngai. Na rendre amour nul et sans effet. Au nom de Jésus. Amen. Toza na autorité wana. We have the authority. Et c'est ce qui fait que tango mosusu It's just sometimes that ozoya na ndako na nzambe. you're coming to God's house Avant matin ya ebani. before the preaching starts. Yo s'assure te. You're not sure. Alléluia. Amen. Nakoyoka nini awa What am I going to ye. hear here this afternoon? Alléluia. Amen. Po elibere nga. For it to Nini na oyoka po elibere. What am I going to hear to so it can free me? Alléluia. Amen. Lelo toyekoloba na yo Today we're telling you, en tant que mada. as a mother, Mada oyo ya solo. a true mother, Mada oyo ayebi kombo na Yesu. a mother who knows Jesus' name, Bomizongisaka nsima te. don't go back. Bosalaka mingi na ntango na Yesu Masiya. You've done a lot in Jesus' Yango name. totangi bakombo awa. This is why we say Plus de 17 femmes. More than 17 more than women. 17 women Batambolaka na Yesu Masiya to ezo. Jesus. Basalaka mosala na They've Yesu. done Jesus' work. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Lelo toyekoloba na yo mama. But here we're telling Il faut you, koyika mpiko. Il faut kotelema na ngui ndenge toyemba. you need to stand with strength. Alléluia. Amen. Mpiko ya mboyo. Stand with strength. This is what it means. Alléluia. Amen. Oza mama kolelalela You're a te. mom who doesn't cry a lot. Oza mama ya observatrice te. You're not a mom. Kengana ya kaka kotala. I just come to see. Ozali mama oso osalaka na ntango na You're Yesu. a mom that you've done already. in Et Jesus prends Christ. sois courage na maboko mibale. Take your Salela Yesu mosala. work for Jesus. Kozonga lisusu nsima te. Don't go back. Ozali mwasi ya lokumu. Ozali mwasi ya determination. Okobenda molimo mabe na ntango na yo. Na kombo na Yesu. Okokrista esprit oyo edekurageaka yo. Na kombo na Yesu. Ozali mama ya makasi. Yo tolobaki mother strong. Strong mother. Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi? Who's the Lord? Nani mokonzi? Who's the King? Nani mokonzi? Who's the King? Yesu lelo azoloba na yo mama. Jesus today is telling you, Telema na ngwi. stand up with Batela libota na yo. Protege bana na yo. Na nzela na losambo. Na kombo na Yesu. Ozala makoti wana. Epesa mela yo. Osala akamwa. Osala kaka te. Okona sa mwasi. a Non. woman. Non. No. Non.
Makoki epesa mela yo na kombo na Yesu. Everything is given to you in Jesus Christ's name. Ya kubundela libota na yo. To fight for Makoki you. epesa mela yo. Ya kubundela mobali na yo. Makoki epesa mela yo. Ya kubundela bana na yo. Na nzela na losambo. Through Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Banja popa na lelo. From this afternoon, Mama ayeba. moms know E ozali mama kaya obeta maboko te. you're not a mom just to clap your hands. Hallelujah. Amen. Ozali mama o landaka Yesu Masiya. You're a mom who you follow Jesus Christ. Ba mama nyonso totami kombo awo. All these moms that we said their name. Hallelujah. Amen. Tomoni mama Salome. You see Solomon's mom. Salome kombo na. Salome. That's Salome. Amen. Hallelujah. Salome azalaki mama ya Jean et puis Jacques. Salome was the mother of John and Jack. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Azalaka apôtre ya Yesu Masiya. She was Jesus Christ's apostle. Hallelujah. Amen. Salome oyo This Solomon, azalaki kaka teke nazolanda Yesu Masiya esili. she wasn't just she was following Jesus Christ, no. Hallelujah. Amen. Azalaki mosali monene. She was a big worker, Apôtre monene. a big apostle. Hallelujah. Amen. Na pokwa na lelo This afternoon, toye koloba we come to say Mother's Day Mother's Day. ya epa na biso eza lolenge mosusu. To us is something else. Hallelujah. Amen. Balinga mina nkolo. Reverence. Mwasi azali na devoir pe droit na ye. A woman has a right And duty. and duty. Hallelujah. Amen. Mama azana duty A mother pe has a duty azana devoir na ye. and she has a right. Hallelujah. Amen. Soki bakobi femme soyez soumise. If they say lady to be submitted, Amen. wana na kati ya libaka. This is in marriage. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Donc confondre les soumission Let's na not, esclavage. let's not confuse Submission and slavery. They are not same. It's not the same. Hallelujah. Submission is something different than slavery. Amen. Hallelujah. Pour tout le monde à la confusion et règne à la place. Because we see a lot of confusion. Ceux qui parlent de femmes soyez soumises. If they say confusion, Allez, basi oyo all the women, mayele na bango ekangama na nzela na satana they arejeta keloko wana. Amen. Soumise mpona nini? Nakomi muumbu. Non. Submission is a respect aussi. Alléluia. Na kati na ndako mwasi azala soumise na mobali. C'est biblique. Amen. Alléluia. Balobi te ki bazoyebisa yo soumise like siko okoma slave. No. It's different. Amen. Submission is a respect na mobali na yo. Submission ezali ondima accomplissement ya makambo oyo kosala kati na foyer na yo. Amen. Alléluia. Wana submission. This is submission. Eza slavery te. It's not slavery. Alléluia. Amen. Tokotanga na kombo na Yesu. Totala buku ya Ephésiens. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. Tomoni Ephésiens 5. Chapter 5. Chapter 5. Hallelujah. Amen. Ephésiens 5. Total le verset 22 kilo 31. Amen. Alléluia. Amen. None more comes. Who's the king? Jesus. Can you please read English version? I give you microphone. Praise the Lord. Hallelujah. Ephesians 5:22 to 31. Let us pay attention. I read in Jesus' name. Amen. Wives, submit yourself. Wives, submit to your husbands as to the Lord. For a husband has authority over his wife, just as Christ has authority over the church. And Christ is himself the Savior of the church, his body. And so wives must submit completely to their husband, just as the church submits itself to Christ.
Husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave his life for it. He did this to dedicate the church to God by his word, after making it clean by washing it in water, in order to present the church to himself in all its beauty, pure and faultless, without spot or wrinkle or any other imperfection. Men ought to love their wives just as they love their own bodies. A man who loves his wife loves himself. People never hate their own bodies. Instead, they feed them and take care of them, just as Jesus does the church. For we are the members of his body. As the scripture says, for this reason a man will leave his father and mother and unite with his wife, and the two will become one. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Merci beaucoup. Totanga na kombo na Yesu. Thank you. We read in Jesus' name. Alléluia. Amen. Tozotanga beaucoup ya Ephésiens, chapitre 5, departing from the 22, and we end up at the 31. Tokokende na malembe pe pour les poids malamu. Femme, que chacune soit soumise à son mari, comme au Seigneur. Alléluia. Car le mari est le chef de la femme, comme Christ est le chef de l'Église, qui est son corps, et dont il est le sauveur. Alléluia. Tolobati awa, We said here, tofungula miso na molemo, let's open our spiritual tokonfondre eyes. te ndenge bato mosusu babalola yango. Let's not get it twisted how other Soki people balobi twist femme it. soyez soumise à ton mari, Amen. bango balobi ate so naza soumise na okoma slave ya mobali na ngai. Non, c'est pas ça. Alléluia. Amen. Soumission oyo ezali respect envers ton mari, parce que mobali na yo azali chef na ndako na yo, comme Yesu Masiya azali chef ya église. Église wana ezali corps na ye moko Yesu. Amen. Amen. Soki soumission euti na bakouple, mwasi aza soumis na mobali na ye, et mobali azali soumis epai na Yesu. Yesu azali soumis na église oyo eza nzoto na ye, wana ekomi accord moko très parfait. Amen. Amen. Maso tokosala na ntango oyo ekotambola na biso malamu, parce que respect ezali. Amen. Amen. Soumission, ce n'est pas slavery. Come on. Submission is not slavery. Slavery is a soumission, soumission is a slavery. Slavery is not submission, and submission is not slavery. Et ça est au contraire obéissance dans l'accomplissement de la parole de Dieu. It's obeying the word of God. Alléluia. Amen. Et ça dit quoi? This is how it is. Sauf que tu lis dans la communion parfaite avec Christ. If we want to have a perfect communion with Jesus, Donc on a we follow his words how he says it. Amen. Amen. Et ba femme oyo ba kombo na ba nyonso awo. And these women that we heard their name, Tozoyoka o femme azalaki mwasi ya inter. we heard that Kuna this azali woman mwasi ya was this inter. woman's, Bazalaki soumise epa mibali na bango. it was submission. Alléluia. Amen. Mibali na bango Their husband, bamonaki bango lokola ba slave te. they saw them like, they didn't see them like slaves. Mais au contraire bazalaki na parfait accord pour l'accomplissement de la parole de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous poussons en 25. We're moving forward to 20. Marie, que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'Église. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Marie, que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Babi mobali olinga mwasi na yo They say, your man love your wife ndenge Yesu alingaka Église, like Jesus loved the church, ndenge alipesaka mobimba na yo po Église like yako. he gave his whole to the church. Alléluia. Amen. Alléluia. Eloko tozoluka na nyonso oyo What we are looking here ezali parfait accord is perfect
poor. Obéissance na maloba nzambe. Obeying the word of God. Soki tolingi résultat makambo ya nzambe totambola na yango elongo. From the things of God, we need to walk with it. Il faut obéir la parole de We Dieu. need to obey the word. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Balingami na nkolo. Brethren, Nzambe alobi na biso, God is telling us il est le début. Aza ebandeli, He is the beginning pe azali suka. and He is the end. Alléluia. Amen. Asali biso na elilingi na ye. He made us in His own image. Asali biso différemment. He made us different. Asalaki manso ya mpona biso. Avant asala ngai na yo, asalaki na biloko nyonso. Before He made me and you, He created everything. Mais asala yango ndenge mosusu. But He done it a different way. Asala nyonso na maloba na ye. He done everything with His word. Alléluia. Amen. Mais pas na ngai na yo, But when it came to me and you, ekomaki différent. it became different. Alipesi mpenza mobimba na ye, He gave His whole souffle na ye ya vie atiaki epai ya ngai na yo. breath of air He gave to me. Alléluia. Amen. Asali na mabele He made the ground na forme ya moto. in a human. Asouffle na mabele wana pema na ye. Blew onto the ground His breath, Mabele ekomi nzoto. and the breath became Ezwi bomoi. life. Alléluia. Amen. Yango wana tozali na ressemblance na ye. And this is why we have His result. Alléluia. Amen. Mpe adeklaraki likolo na biso And He declared, ke yo moto nasali yo na elilingi na ngai, "You are made in my image, nasali yo na ressemblance na I ngai, made you in my resemblance. nazali yo ozali lokola ngai. You're like me." Emanso yo kosenga na kombo na ngai na profesa What oyo. to ask in my name, I will give to you. Alléluia. Amen. Yango epesi biso différence na banyama, And this is what made us na different. banyoka, balion, banzete, babisi na mai. Tozali différent parce que tosalami ndenge mosusu. We're different because we're made differently. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tokoki kosala likambo te mpona kosepelisa songolo papa. We can't do something to make someone happy. Thank you. Amen. Tokosala nzela wana te. We can't do that. Mais tokosala likambo mpo tosepelisa nzambe. But we do things to make God happy. Alléluia. Amen. Tokosala likambo mpo torespecte maloba oyo ebima kati na ye ete nasali bino na elilingi na We ngai. will do things so we can respect the things, the words that came from Him. I made you in my image. Alléluia. Amen. Mokolo mosusu nalanisaka illustration awa. Another day I showed Na ndako na nkolo batambolaka boye te. in God's home you don't walk like this. Alléluia. Amen. Ndako na nkolo base deplasaka te. When you're walking, you move. Soki nakoti sapato na ngai ezolela kom. If I come in Namonaka, my feet, je me sens guilty. I feel guilty. Namimona pasi na motema. My heart is in Kosalisa pa bato tu babaluki batali. When you're doing that, everyone's C'est looking pourquoi at you. nayaka mpenza boye. That's why I come very Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Epai na nkolo ntango mosusu tokaka na silence lokola boye. With Jesus, we have to have silence like this. Amen. Alléluia. Amen. Nzambe aza nzambe ya ordre. God Amen. is a God of order. Nzambe na biso aza nzambe ya désordre te. Our God is not a God of. Nzambe na biso azali ntango Our God tokoti awa is. When we enter here, toyebana te toye kokutana na we ye. know that we came to meet with Him. Alléluia. Amen. Tozala vraiment na présence na ye. We're very in His presence, Et tozala vraiment très attentif. and let's be very. ABCD moko ekomi koéchappe biso te. Amen. ABCD nyonso ifo tolanda yango scrupuleuse. We need to follow everything script by script. Toyoka yango mpenza malamu Let's hear it mpo properly. yango etonga bomoi na biso. Make it build our lives. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tozo continuer kotanga. We're going to continue to read. Alléluia. Amen. Marie que chacun aime sa femme comme Christ a aimé l'Église et s'est sanctifié en la purifiant et en la lavant par de l'eau, c'est sa parole. Alléluia. Amen. Yesu Masiya alingaka Église na ye, Jesus Christ loved His church.
alipesa kama mobimba pona yango. He gave his church. Eza lokola sukula kango na maloba na ye. It's like he washed it with his words. Alléluia. Amen. Pour faire paraître devant lui cette église glorieuse, sans tache, sans ride. Alléluia. Amen. Yesu Masiya souci na ye ezalaki Jesus Christ, his wish was kolinga église na ye to love his church, ezala sans tache. Spot, non spot. spot on. Alléluia. Amen. Église na ye ezala esembolami mpenza tout droit. Amen. Alléluia. Amen. ezala na bavure te eza lokola so mosape nange ebumbami awa eza tout droit te. Alléluia. Amen. Yesu alingaki Jesus wanted église ezala vraiment kitoko the propre. church to be very nice and Makambo nyonso kati na église na ye everything in the etambola church malamu. to go well. Alléluia. Amen. Soki okoti na église na ye Once you enter his church, eloko ezoregne kuna eza silence. what's going on in there is silence. Eloko eza kuna yoka liloba moko moko. What's there, you listen to every word, Alléluia. Amen. Oyo yango etonga yo. so you can build your life. Amen. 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 Pour faire paraître devant lui cette église glorieuse sans tache. Ye alingaki église oyo He wanted ezala it église oyo ezali na victoire. to be a church with victory. Alléluia. Amen. Ndenge toyokaka. Dans son palais tout ce qui dit gloire, gloire, gloire. Alléluia. Amen. Na kati awa soki tokoti toyaka na When we get to gloire. here, we come with glory. Glory to glory. Glory to Yango glory. toyemba tozali bana na elonga. This is how we know we are children of God. Alléluia. Amen. Elonga ezali ya biso. The, Bana na nzambe. the authorities of us, the children of God. Alléluia. Amen. Et victoire wana tozwaka yango na ngomba na Golgotha. And that victory, we got it from the hills. Golgotha. Alléluia. Amen. Ntango makila na ye etangaki When his blood dropped, ezalaki mpo ngai na yo tobikisa. it's for me you to be saved. Alléluia. Amen. Yango toloba mingi awa And this is why we say a lot here. nous sommes plus que vainqueurs. Tozali koleka balongi. We are going past as winners. Tozali ba winners ya ba winners. We are winners on top of winners. Alléluia. Amen. Toza bato ya kotepa te. Alléluia. Amen. Tia miso na yo na ekulusu na Yesu mpa victoire ezali. Place your eyes on the cross where the victory is. Alléluia. Amen. Parce que Jésus-Christ azalaka lisusu na croix te. Because Jesus Christ is not on the cross. Achel Kita, He's gone back. He's come off the cross. croix ezalaka vide. The cross is empty. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mukomusu tolobela eloko oyo. One day we will talk about this. Victoire oyo Yesu Masiya azwaka na croix. The victory that Jesus Christ got from the cross. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Balingami na nkolo Brethren, tozolanda parole de Dieu. we are following the word of God. Tokomi na 28. We are at C'est 20. ainsi que le mari doit aimer sa femme comme son propre corps. Alléluia. Amen. Yango na boye mobali akolinga mwasi na ye lokola nzoto na ye moko. Amen. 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 Maloba na Nzambe elobi. The word of God is saying, Mais adversaire mpe azali. and the enemy is also there. Alléluia. Amen. Po yo olinga mwasi na yo lokola nzoto na yo moko te. For you to not to love your woman like your own body, Eloko nini adversaire asala? what does the enemy do? Akotisi na eloko moko kuna He places something there na monoko ya mwasi. in the mouth of the woman. Alléluia. Amen. Eloko yango soki ebimi kaka If that thing comes out, ebomi. it kills. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Soki mpe mobali ozalaki na Nzambe te, And if you're a man who wasn't with God, ndenge eloko yango ekoti yo, and that thing enters you, makanisi nyonso ozalaki nango all your fruits you had, elongwe. it's gone. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Balingami na nkolo Reverence, beli epai babetaka malembe lelo pa lobi pa lobi pa lobi pa beli wana soki eza na mine soki okosimbola mobimba nzete ekokweyaka. Amen. Amen. Po nzete wana ezosoka tous les jours
Ils ont zoka tous les jours. Ils ont zoka tout. Dis comme sous son monde et qu'on dit mon pépé, ce qui est brûle et ça les lignes. Alléluia. Mais comme Béliouana et ça la terre. For that knife not to work. Il faut que comme encore la base de votre foyer. Alléluia. Alléluia. Elia et Beth, ils ont rejeté. Amen. Et la signe. What does it show? Malobama Beto et Bima. The bad words that come out. Nous avons l'autorité à pas mais la paix on We est. have the authority to cast it out. Amen. Amen. So quand tu dis à mon cas, et bandi est If you fait. leave it, it starts to go into effect. Le quand tu Today it comes, et bandi est fait. it starts affecting. Occupé t'occupé. You don't. L'homme nous sous c'est au bâtissement. And then tomorrow it comes again. L'homme nous sous c'est bâtissement. And then another day comes again. Alléluia. Amen. Et Satan qu'est-ce qu'il fait? And the enemy is there. À ça la année de Satan. What does he do then? Il y a ce qu'on esprit sang. He brings different spirits. 7 esprits. 6 spirits. 7. 7 esprits. Alléluia. Tolokaki awa parmi les apôtres de Jésus-Christ. We heard that the apostle of Jesus Christ, Moko balongola ki embele mosango. one, they took away the 7 spirits. Alléluia. Balongola ki embele mosango. They took away 7 Kombo na spirits. ezalaki Sarah de Bethany. Her name was Sarah. Alléluia. Sarah de Bethany ye oyo mwasi Sarah was the Yesu Masiya apimisaka ye cet esprit. woman that Jesus cast out the spirit. Alléluia. Alléluia. Comme esprit est comme ancêtre. For the spirits to become 7, ezali biso nde topesaka accès wana. it's us who give the access. Alléluia. Amen. Na ndenge nini? How? Biblia elobi na biso The Bible is telling us toza na pouvoir ya kochasser we have the authority to cast out milemu mabe evil spirits na nzela ya priere. through prayer. Tolobaki ntango nyonso mawa moko ezoyela yo, We said when you get sad, ntango nyonso bolembo moko ezoyelega ekanga yo, whenever you get tired, il faut koprendre autorité ya kochasser milimo wana to stand up and par la prière d'autorité. Alléluia. Kochasser milimo mabe we ezoyelo mawa ezoyelo makanisi ezoyelo makambo omisala mabe, il faut kokasi yango Jesus name. Alléluia. Kopesa yango espace te. don't give it space. Lelo eye kontima wana tanda na jalousie. Lobe kontima loko mususu. Lobe kontima yo vandi kaka. Eza ko bloquer yo et komisi yo mutu mabe. Opinion yo swani na mutu te mais longeza ya okanga. Mutu nyonso kotala ona nzela aluti problème. Mutu nyonso zo kotala yo okanisa zo tonga yo. Mutu nyonso aseki okanisa zo seka yo. Na koma na Yesu. Faut qu'on chasse ce plus loin. Il dit ça. Alléluia. Toza na autorité wana. Alléluia. Tolobaki Mother's Day. Mother's Day ya biso ezali koyeba ete mwasi atambolaka na Yesu Masiya nzela. Alléluia. Toyebi bapôtre à Jésus-Christ 12. Mais parmi ces 12 là, Jésus-Christ était entouré aussi de femmes. Et parmi ces femmes, toyebi bakombo na bango towuti koyoka awa nyonso. Plus de 17 femmes. C'est pourquoi nous avons Mother's Day ya biso ezali ya tolobela nani mwasi. Mwasi ko atonga ndapo abuka ndapo tena maboko. Alléluia. Mwasi oyo akoki ko sustenta libota na ye. Mwasi akoko kengela libota na ye, akoko kengela famille na ye. Mwasi akoko protéger ndapo na ye na nzela na baloba na Nzambe. Nde mwasi oyo kolobela na pokwa na lelo. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yes. Tolobaki awa We said here bakombo nyonso totandi awa. all the names. Et oyo touti aux exemples, c'était Sarah de Bethany, où Jésus-Christ a béni sa Jesus Christ cast out the 7 spirits. Alléluia. Alléluia. Biblia elobi na biso The Bible is telling us. Susanna. Alléluia. Amen. La jeune mariée de Cana. Amen. Amen. Biblia elobi na biso okomo Yesu Masiya. The Bible said one day Jesus Christ, Ndeki na Cana. he went to Fête à l'Alba des Arabes. there was someone married there. Alléluia. Amen. Le film ici là. The wife finished. Alléluia. Amen. Maman na ya robi. Mokonzi. His mom said, King, Venu esili na the de wine is finished outside. Musala ndenge. What are we going to do?
manso esalama toyebi yango. We know what Hallelujah. happened. Amen. Amen. Boya na bavase otondisa yango mai. Bring the vase and fill it with water. Ntango ye atete misapi na bavase wana nyonso When he came, he put his hands in. suka na yango bavase wana nyonso etonda kote na vino. All of it turned to E wine. balobi vino wana ezalaki différent na oyo baza komela liboso. And it said that wine was different to what they was drinking. Alléluia. Amen. Bato bayaki fete balobi oh quelle injustice. The people who came to the party said, Mais tozali awa vino toza komelelaki différent. Mais oyo apie bobobombaki yango mpona nini kala oyo bomelisi biso vino mabe wa kitoko eye kobima sikoyo. Alléluia. Amen. Et mwasi oyo abalaka na libala wana And that woman who got married at that wedding, c'était parmi une des apôtres de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Kombo na Yesu Suzanne. Suzanne. Alléluia. Amen. La jeune mariée de Cana. Alléluia. Amen. Yango tolobaki Mother's Day oyo biso lelo. This is why we say Mother's Day of us today. Eza koloba na biso bamama It's telling us mothers toza na autorité we have the authority ya koprotéger mabota na biso. to protect our families. Alléluia. Amen. Toza na autorité We have the authority ya kokotisa kimia na mabala na biso. peace in our lives. Alléluia. Amen. Toza na autorité We have the authority ya kobongisa mibali na biso na nzela ya losambo na nzela ya conseil. through Giving advice. advising. Alléluia. Amen. In our houses. Toza na autorité wana ya kozala bandako na biso ezala malamu. We have the authority for our house to be in peace. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Essentiel nde toyeba likambo. But we need to know. Soki toyebi te tokokanisa mwasi azali tout simplement mpona soumission submission. Amen. Alléluia. Amen. Mwasi aza non seulement mpona submission. Alléluia. Amen. Tokotala 29. We're going to look at Car 29. jamais personne n'a haï sa propre chair, mais il la nourrit et en prend soin comme Christ le fait pour l'Église. Alléluia. Amen. Mutu moko te ayinaka poso na ye ya nzoto. Alléluia. Amen. Tobomisaka poso na biso ya nzoto, tolesaka nzoto na biso, Amen. eza na ndenge moko tokozwa soin ya Église. Amen. Alléluia. Amen. Ndenge tozala na susi ya nzoto na nga na kolata nini na kolia nini, poso na nga esali ndenge nini nazwa mafuta ya kitoko na pakola. Alléluia. Amen. Même na vandi na nga esika soki mwa espace ezwami nazwi mafuta na nga na pakola poso na nga ekoma kitoko. Soin oyo tozwaka na poso na biso ezali même soin tokozwa na Église. Amen. Alléluia. Amen. Tokozala na susi ya Église. Nini esengeli nga nasala mpona Église. What do I need to do for the church? Alléluia. Amen. Soki okomi na makanisi wana If you have these thoughts, yo bonga mpeza na biso na nzambe. you are prepared in Jesus. Alléluia. Yo bandi kokokana na basi oyo bango nyonso desek baza kolanda Yesu Masiya na You siko. start to match with the 16. Alléluia. Amen. Biblia elobi na biso tokoma mpona teme tolobi ntango Yesu Masiya akendeki na nkunda When Jesus went to die, Marie de Magdala Mary na mama ya Yesu and Jesus' bazwaki mafuta mpo bakende kotala epai kore ya Jésus ezalaki bawendre yango. Amen. Amen. Ntango bakomaki kuna bamonaki deja tombo ezalaki vide, mokonzi azalaki lisusu kuna te, batulaki na malasi na bango nalingaka mpe toloba ndenge wana. Amen. Amen. Malasi oyo bamemaki mpo bakende koembaumer le corps de Jésus. Jésus-Christ n'était plus là. Amen. Amen. Bamoni jeune homme moko na bilamba ya pembe pembeni alobi na bango bozoluka nani, bozoluka mokonzi awa. Mokonzi aza lisusu awa te, ayebisaki bino bokolanda ye na Jérusalem bokende okutana kuna. Alléluia. Amen. Susi oyo tokozala na yango mpo na Église. Preoccupation we have for the church. Yesu amolaka yango. Jesus sees all of this. Amen. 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 Balinga mina nkolo. Brethren, L'homme est na ligne français. Mutu asangashaka na likambo moko oyo yali. someone goes into something that they like. Alléluia. Amen. Tango lingi likambo wana. When you want something, Nzambe amoni sino. God sees that.
Aux hommes, nous le souci matin. Don't go back. Il y a un peu pour aller cambour. Do it. Alléluia. Amen. Les tombes et pour ça. There's going to be battles. Les tombes et fallait intérêt. Alléluia. Amen. Il y a un peu pour aller cambour et aux une décision. Take decision on something that you want, and there's going to be a profit from that. Exact. Thank you very much. Amen. Alléluia. Amen. Quand nous allons voir un gars pour la maison. When we leave our homes, Et à partir de la préparation que nous avons de charge. as we're preparing to go to church, Zambe amon à la maison. God sees that. En tant que nous décision qu'on besoin d'aujourd'hui, He looks at the decision that we took, en son temps pour la maison de l'autre. and He's walking with us. Alléluia. C'est pourquoi nous avons un secret moko. And we have one secret. Tant que nous ya, When we're coming, lève surtout à la main pour quatre dans le sol. let's sing when we come. Alléluia. Amen. Osoya matin pour la quatre en côté. You're coming, you're Hallelujah. singing in your heart. Tant wana That time, tentation mo satanique pour pas atteindre l'autre. no temptation will come to you. Alléluia. Amen. Pour ça, nous tournons le barrage. Because you've already put the barrier. Alléluia. Les gens là-bas, nous sommes en vie. À Yébi, au salaire de l'autre, non, au bout d'un côté. Mais à Daniel, quand on voit ces pénétés, à ma côté, il y a ma honte, il y a ma paix négative pour la partager. Amen. Amen. Ça existe. Les amis. Amen. Alléluia. Amen. Mais quand nous sommes armés par le Saint-Esprit, par la puissance du Saint-Esprit, Yes Massia a ça occupé, enveloppé par sa protection, que le Satan ne verra jamais. Tentative nyonso, attaque nyonso satanique. C'est possible par eux. Amen. Amen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Toyela kabiyela te totambola bitambolela te. Na ndako na oyo ya mbobo bema. Otiki journée na ona maboko na Yesu. Yesu Masiya wana a protéger bana na yo ndako na yo mobali na yo mwasi na yo. Amen. Tango ozo bema. Uzambo tuna elo. When you're leaving, Alléluia. Amen. Esprit ma bataille au bokala ni mwaki miso miso. Yeah. Alléluia. Amen. Balinga mi encore. Biso tozali bana na elo. we are winners. Alléluia. Amen. Tango ozwi mosala na Nzambe. When you chose God's path, Otie yango liboso. you put it first, Okomi mutu oyo. you become a person. Eza lokola mpesa aza na kati ya molangi. It's like a cockroach in a glass bottle. Alléluia. Amen. Sauf amoni mpenza ye wana nazoya aza They kodoka come. suka nango nini kosala What happens at the end? toli na ye kozoka. Amen. Amen. Alembi atiki. Amen. Alléluia. Amen. Biso bana Nzambe toza kolemba. Us children of God were like that. Amen. Projet nyonso tiki ozali koentreprendre Satan akotika yo fili kesala yango. Non. Akotelemela yo kaka. Amen. Mais po tozwa elonga esengeli totambola na principe. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ozotanga verset ya suka. We'll read it, the last verse now. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 31. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Alléluia. Amen. Verset oyo, tumesandika kutana wana mukolo ya mabala. This verse we normally say when people get married. Alléluia. Amen. Yango totanga. Mais lelo totangi yango pour la kosala différence entre le Mother's Day ya libanda na Mother's Day oyo ya biso awa na kati. So we can Hallelujah. separate the Mother's Day from here and the Hallelujah. ones outside. Amen. Amen. Tozongi lisusu koloba totangaki Luc chapitre 7. Chapter 6. Luc 7 36 38. Alléluia. Amen. Si ma totale qui Ephésiens 5 22 jusqu'à 31. Alléluia. Amen. Mutu ya masakoli na biso tolobaki strong mother. The head of our preaching, we said, is a strong mother. Alléluia. Amen. Mama ya makasi. Strong Amen. mother. Makasi ya mosonya nzoto te me ya molemu. Not the strength. Alléluia. Tolobaki lisusu bamama batambolaka na Yesu Masiya elongo. Amen. Bazalaki plus de 17 femmes. Toenumeraki bakombo na bango nyonso awa. Tomonaki Analia, tomonaki Anastasika, tomonaki Elise de Bethor, tomonaki Jeanne,
mwasi ya soza ya kuza wazalaki ntengeli ya Hérode tomonaki Lydia la romaine ezalaki sympathisante et disciple tardive yakomaka disciple noki te tomonaki Marcel wazalaki servante ya Marthe Marthe azalaki petite sœur ya Lazare oyo Yesu asepwisaki tomonaki Marie d'Alphée mère de Jacques et de Jude oyo bazalaki baapôtre ya Yesu mama na bango ye moko mpe azalaki apôtre tomonaki Marie de Magdala na Marthe sœur na ye tomonaki Marie de Salomé Salomé tolobaki ke ye azalaki moto ya bozwi ati na mosolo ebele amen et tomonaki Nike azalaki disciple dédié na misala ya charité na groupe ya Jésus-Christ tomonaki Sarah de Bethanie oyo Yesu Masiya abimisaki milimo sango alléluia ainsi de suite tomonaki Susana Marie ya Cana oyo Yesu akende kosala miracle mokolo ya balaki et tomonaki Syntyche ancienne esclave en fruit azalaka grec alléluia wana akimaka wazalaka slave akimaki alléluia balingami na nkolo toza kotire conclusion Come to a conclusion. Mother's Day oyo ya biso Our Mother's Day. oye koréveille bamama Come to kolamusa bamama wake up the moms. bamama ya kati na bamama ya libanda The mothers here and also the mothers outside. biso tosengeli kosala mosala na nzambe We need to do the works of God avec obéissance na suivi with obedience. alléluia Amen. balingami na nkolo Reverend, Yesu aleka amanda biso tokita amen Jesus come, nzambe go fast, come down. Amen.